Bandeko boboto, bondeko boboto, bondeko bisika nyonso bozali na kati ya mabota ma bino, napesi bino mbote ya Yezu Kristo ezala na bino. Bandeko, ndenge tomesana kaka ndenge tomesana kaka na ye lisusu kosolola na bino ndenge nalobaka kaka ndenge nzeta mosela alobaka kaka ndenge mpe apesaka nde kaka toli na ye kaka tosolola na bino ndenge makambo ya mboka makambo ndenge ezoleka mpona makambo na biso kaka ya biso bacongolais ba eh? masolo na biso ka ndenge ezalaka napesi mbote epai ya petite sœur na nga d'abord eh, livi luila nkala eh, leki wana mama na nkota kolamba leki na nga mokakoswa livi olamba kitoko mama mungu ekoka makambo nyonso ekoka nzambe alola apambola yo ata otiela ye nga biloko moke problème eza te na feti mais félicitation leki na nga olambaka vraiment olambaka na molunge nde nalinga na vapeur komekaka mekaka mingi te eh? bakopesa okombo mpona kolamba soki ozomekameka mekaka kaka na ndenge banda koyoka kasula biloko eh? salaka bongo levier levier lusila petite sœur akati mini alamba tala te mais atiela nga biloko moke esa eloko te atotiela nga biloko moke eh, biloko ebimaki bulu yeke vanda na yo oyebi osala osololaki vraiment napesi bino napesi ye mbote petite sœur akatimini lelo bandeko na ye nabeta bino so lisolo oyo tosisaki lobi te nabaki na bino lisolo concernant lisolo concernant bandeko na biso bazalaka na bapapier te balingaka misala na bango kaka nini konyokolaka bana bino bana basi bokomaka kopesaka nzoto pabulu pabulu bozela bozela na na sisa emission bongo bobenga ngai te eh. Ah, nzambe alona na oyoka makambo na biso bino bandeko lisolo yango nde naye kokontinue bino lelo yango oyo mama oyo ndeti ezalaki ndeko bandeko na biso ya basi mama bakoma oya mosusu kozwa bamibali oyo mibali oyo ya basampe bazoniokola bango mama tala nde bakomaka bibotabota bapesi yo na nkombo prefecture tala nkombo mama babi e eh, yaya bazaka baprefecture nga oh, fila komi nde na prefecture na ndenge nini nga mpe lokola nayebi nga atangi na poto basisi babi oh, ye kuna soki oke kaka oboti ozwi mokanda komoni bapesi nkombo prefecture mama tala nkombo tala kombo bakende kopesa oti na prefecture yo otangi bapesa yango awa mokolo nini okomi na okomosala na prefecture tala mama zala mayele mobali nyonso bapanzelaka makolo te mama ata swafa yango ezosala yo bakanga na soki botia yango na motu nde ekozala lokola yo otiaka yango na motu yango mpe bazoniokola yo kanga motema eloko ndongo esilaka te eh? Bapesi yo na kombo, bapesi yo kombo prefecture mpona libota boto ozoyeba te ke mobali mama mobali wana akolinga apesa bolingo lokola aza na eloko soki azwi kaka mokanda wayenda wayenda oyo baloba mako wayenda ke na ye tala yo moto okotika na basusi tala nde bazobotisa botisa na mibali yango mama mobali malamu azwi ya kobaluma olingi te tala aventurier ndenge azomemo na vie ya bulu yeke tala aventurier ozokende wapi osuki wapi bamama ntango ngai nayaka koloba ay alingi kaka koloba ali mama nayaka koloba pamba te nayaka koyebisa bino nde kozala mayele komonaka na mosika bakoma kobengo na prefecture mama monene bo yo mwasi mbo bakoma bapesi oh, epeti wana prefecture te eh, tala kombo kombo ezanga identité kombo moko ya solo bulu yeki tala ndenge ekoti na yo mama mobali nyonso babotaka ete mama mobali nyonso bapanzelaka ye mpe makolo te Omoni ba sentiment no tande baza kotiko na bana mama batiko bana lokola bazomatisa lokola escalier mpo na nini presse eza no trop oyebi kozala na patience te eloko nyonso olakisaki mama mobali wana ndenge ayo wana kobala yo mama ye moko kuta aza deja na baprograme na bi soki kaka nazwi eloko wana nzoto nabengisi mwasi na nga yo kuta yo ozana kaka tantot plutot elongola mabanzo moto akobenefisie azoya ya malamu mpe baza na bango ya ndeko na nga bamisu me ya malamu baza mingi te bandeko baza mingi te pardon Bandeko ya malamu baza mingi te. Ya malamu oyo so tobi tokonte baza mingi te. Oyo nyonso batikali kaka. Ozoyeba position no te mama. Bayaka kokosa koso boye. Ako ba papier ba lia. Wana azopesa lolango lo fita yo ozomona ba garantie mama nzoka garantie garantie moko ya ndako ko ya ndambo bapesa mbongo mobimba te ya ndambo coupe décalé Yo moto ozosouffrir, yo moto ozosouffrir na oh, Gelo Wangi, namoni appel na yo, benganga après mission tokosola leki na ngai na Afrique du Sud ya leki na nga Katimini. Didimi Vasi leki na ngai, bongo benganga nsima na na besoin na yo ya Didimi Vasi, bongo benganga après après mission. Amede bongo benganga après ya tala niveau. Tala niveau ndenge bokomi, tala niveau ndenge ekomeli. Tala okomi no kaka bulu ye, okomi no kaka awululwe e baulula tubo chacha. Mutu nyonso aye atiki kaka atiki liyanza kei. Ma mibali oyo bazanga mikanda bazokosakana na basi awa so na bana na akobota na yo, aboti yo mpe na mwana. Abotisi bino nyonso koma préfecture na mwana mpe akoma préfet. Yo bino mibale bokoma bosala association ya nini ya préfecture. Mama sala mayele. Eloko nini yango olingi kopanza-panza nzoto pamba pamba kopanzaka makolo lere nyonso. Ma mibali wana akolinga forcer bolingo makasi po ayebi ka azoluka eloko ya nzoto. Abela nene ta pota libumu me azwa kaka eloko ya nzoto. Mama akei. Azwa kaka eloko ya nzoto mama bolingo oyo kako, ah, to amboka ndenge bango babakaka mboka intérêt ye pa azosala travaux ne fa bababi nanga o oh, nani nzeta muselu yo lobi bongo pona nini oyebi te ke mosala nyonso emeritaka sale nga ah bon ndenge po abi bongo bongo nazolala te ba dérangement na eza sale nga ah bon ok nga pe na oya oloba na nga kaka nde bango bayebisi nga babi ya pe salaire basi bosignaki ba contrat nga oh ekomi kosigne contrat nzoto mpe ezali ya kuna mpe babie nzeta moselu yo bosalaka bondenge makambo mosusu bazoyebi biso ngabi ngai nayebi kaka contrat eza mosusu ya baaccident du travail babi na kuna mpe toza na bacontrat ngabi ila mama na ngai babomi ndoki batiki nganga tala niveau tala kaka niveau bokomeli mama tala bana bana ndi bazosakana sakana na yo mama oza mwasi mosusu okoki kozala mpo ovandi bien na ndako na yo mpe omoni mpe makambo nini eh? Ozokende kozwa mwasi mosusu, mwasi ozokende kozwa mobali mosusu kaka ozotala mako bino na ye ondike motu moko aye koluka eloko kaka kima ke ozotala mako surprise harmonie eza te mais yo ozofofile kaka akomi ozalaka moto ya mabanzo deja ozalaka deja moto ya kemakema ozomona kaka obi aye nakoya kozanga boro oyo encore ye moko omonaka bakomaka lokuta kokosa mobali na nga oyo e mobali oyo soki azwi akope kaka mbongo oyo abendako yango wana aye kosombela biloko e oyo benda abenda bapesi yo na kombo préfecture soki oke kuna boto kozwa mokanda tala kombo ya monene kende kaka komona préfecture ngabi koma préfecture mona mosala sana ngabi ye asungaka nani batebele babi préfecture nini ozokende su nzeta moselu kataki ngabi kasi asaka na préfecture babi te soki oboti na ye apio mokanda yango tobengaki préfecture ngabi Congolais ça fait quelle idéologie okoti déjà na palmarès oboyo boya te soki okomi no préfecture tala niveau olingi nzoto mingi tala ba, mama bana encore bango nde baye ameleli meleli yo biloko ebele sangisa sangisa encore basaka pa mbuta lobi asali déjà formule ntango azoya kozwa yo yamaki yamako wana ezomona e mobali oyo ndenge asala yango nyonso motema oso opesi tala nde bazonyokola bino mama na ba sans papier aye kobotisa botisa yo akei oza na contrôle te mama il faut koye mama mobali nyonso babalaka ye te ozomona va moto oko yo moko ti moto atali kaka loba oyo bokobala na mais yo oza kuna te lokola olingi nzoto tala nde bazosakana na bino mama oyo nalingaka bino te tala basapa mpe nde bazosakana na yo mama bapesi yo na kombo préfecture kombo monene kombo kitoko ya kilo baye kobambwa yango. Mpo oza mosungi, oza neti mosungi ya butu, ye wana. Bandeko, makambo nyonso nayaka koyebisa bino ezalaka baventure te. Oyo azwaka yango neti na ndenge mabe, nayebi te. Oyo nazofungola mama, mwasi azalaka bongo te. Mani, mibali ebele bazoya kolinga baba. Mama, bala ofandi na libala. Ozokende kolanda basa, mama. Ako balinga mpe kolia, ba escroc bon, bazaka ndenge moko na bato bavoyisaka bato. Bango na bango, bazaka mutu moko te. Bazaka nzete moko bakabwani na bitape. Mama, soki balobi na bino bozwaka mpe mayele te. Mayele mama, il faut ozala mayele, mwasi faut kozala mayele. Ozotala esika nini nazokende. Mai nyonso bakati, mai nyonso basukolaka te, okende kosukola na sida okanga motsoli. Tala nde baye kokanga, baye kokomisa okombo monene ndenge. Mpo na nini? Buzoba na bino moko mama. Mobala saka, mobali, mobala, ozomona ba mobala ye kofanda na ndako ko. Mon mari incapable. Ah, yo ozosala nyonso. Ozokosa mpe bato, olobi ete mobali na apesa kombo. Kasi kaka oyo opesaka yango nazopesa, ayeza yango na cadre alo. Mais sikoyo ntango akokende, okoma bisa bato su mobali makambo akipaka ata mwana te. Oh, bongo ye ayeki mpona kokipa mwana, ye ayeki nde kaka kozwa eloko na ake na ye. Yo tikala na loko mesano batikela ko bana, bokola bana. Tala. Ba mama, il faut kozala mayele, nazoyebisa bino ba mama, nalingaka bino mi, bokasa ya miso nalingaka bino te. Nalingaka bino mi, nayaka kobeta sete parce que ba mama mingi boza mayele mingi te. Bo excuse nga. Likambo mosusu bakoyebisa bo, ozomona yango kaka mabe, mwasi. Mobali yeyo, vraiment bovanda yeyo, mobali oyo aza mwana espoir, olingi ye te. Nakoluka na ngai ata mwa marque déposé. Marque déposé, oyoka soki okomisa ti na suka. Azwa kaka mapapu, ah. Okomi bilobela, nalingaka su mibali te, bazwaka ngo bade. Ozwaki nde, osalaki nde mauvais choix, yango wana nde sikoyo ozwi déception. Koloba te mibali ya bato baninga na mosusu bakopesa toli, omona oya kosilika. Nga mibali ndenge na baya, obaya mibali te parce que ba goût na yo ekokanaka te na ba oyo baninga bazwaka. Oza na goût moko inférieur. Yo oza na yo mutu ya mosusu, ozomona mobali ya ndenge wana aza neti kaka nini babengaka nini, aza na stop. Atelema na ye, baninga bazwaka feu vert, yo kaka stop. Tala ndenge aye kosala yo mwana mama na ngai. Mibali ya bongo bakoma mama, zala mayele. Zala mayele, nani aza nani? Ndenge toza kokende bo mutu nyonso course au pouvoir. Nayebi te, hein? Soki mpe nalobi na bino mabe, soki mpe nalobi malamu, conscience na bino moko kaka esala. Omonaka ba mibali yango ba sans papier, baboya ba camarade no bayaka. Okososola te mwana mama. Sosola omona ndenge makambo ezo kolingaka mpe te kopesa pesa nzoto mama. Oh, ye ayaki na raison kaka bote atika liki na ye. Ye ba, osala na mobulu mais essentiel ka bobota na ya buo pia azwi ne kanga dieto na ye. Yango wana kaka naye koyebisa bino ya mama, soki oza na mayele ya koyoka oyoki, soki wana na motema koboya yoka moto koboya. Mama nakangi na ngai yo na singa, naye kofungola yo parce que bana 4 tata 4 eloko nyonso osala na mama, eloko moko te ndeko na nga mwasi, eloko te. Luka mobali no moko abia boko bobokola bana bino boko ba aventurier wana bakokende bango wapi? Hein? Ba aventurier wana mama bakomema yo wapi? Ba aventurier wana bakomema wapi? Hein? Ozonyokola kaka nzoto no, okomi poso poso likolo ya konyokwama mpo na ye. Oyo akoloba no midi poko encore bato yango asa mimeleli ya mibaki ya mitongoli ya miyiti. Hein? Okobika ndenge nini? Yango lelo nga na ye oyebisa bino, na ye kaka nasolola na bino. Oyo balingi na ye koyoka ayoki. Parce que nazokota deuxième, wana eza premier na bakisaki mwa ndako. Deuxième baye koloba na nga, lelo na oloba babi na ngai, oyo nzesa moselu, yo olobi na biso kaka biso ba sans papier, biso moto boyaka basi yango. Bongo yo olobi na basi yango oyebi makambo basalaka nga. Oh, basalaka su ndenge nini yango susu? Yo ye kuna profiter na ye, okoma lisusu. Abi, oh, bongo tosundolaka bango na bana yango ndenge nini? Yo kanisi moto toza na ye bien mbala moko na boya ye, oyebi ntina? Lisolo nga nabetaki lobi nzoka eningisi mboka bo. Mama, balobi na ngai, ba mama bino mpe, ndenge balobi na ngai kuna bandeko oyo babengaki ngai na butu, nde ntango nasololaki na bino, ngai na babi oyo ngai napuye te, ngabi te, ngai napuyaka te bandeko. Naza koloba, nabaki na kobanda mpa ba mama, nakota mpe mpa ya bino, bino ba sans papier, bolobi oyo, yo olobi na biso, biso oza ba sans papier, tokimaka basi soki atoboti. Il faut tuna, mpo na nini nakimi? Babi na ngai natuna bino, mpo na nini bakimaka? Ngai ah, nakoyeba ndenge babi babi eloko epai na bino nde bozalaka soki mwasi mobali nani aza na mokanda te okonyokola ye boye surtout soki oyebi point faible na ye. Omoni eloko yango réponse ezokende kaka babi soki ngai nakopatiente kaka nazeli kaka eloko na ngai ebima ngai mpe naboti mapapu abi yango wana tokoma kotika bango ozo yo oye vraiment ke bi abi papa nga na ye po vraiment nabala mwasi na ye po na ye na bavanti te tovanda mais un moment okomona makambo mwasi azosala yo yo moko bayo olobi eh nakanga kaka motema nazwa eloko na ngai nakende na banda kotindela mwana na ngai bambongo ngai oh eza abi bongo eza nde bongo omoni mama makambo yango ngai nayebisaki bino deja naloba nango tala makambo yango parce que bakoki kotikela bana bongo te moto aboti eloko na ye aboya kaka boye seke quelque chose moko eza na kati abi nzeta moselo olobi na yo malamu me bandeko no mpe ya basi wana solola na bango bien baza bana moko bateti eh, ngai nakosuka wapi na bandeko na ngai basi babi wiwi ozomona bango kaka na yaya ozosatisfaire ye kaka ye mosusu nazobeta ye mosusu masolo kaka nde tosalaka wana oyebi yango amona poto ye mosusu nazoye mais aza kondima yo kaka te kolamba ye mosusu bamande nga bisi nabeta lisolo ngo kala abi yango naka biso mpe tozongi solo baza ba abi mosusu komona atikeli yo na mwana banda akenda abi abi nzeta moselu vie bongo sikoyo mwasi nde mwana eske akozala ma mwasi avi bongo oyo wana ezali kaka libako aleta yango mpe tozotikelaka bango kaka bana yango babokolaka na bango adi ela bamama tala bandeko na bino basi mibali na bino nde bapesi nga so bareponse yango nga nakoti nalobaki ya babi te yo olobi malamu te bango mpe tala nde bandeko na biso babi mpo na nini biso tozotikela bino bana comportement na bino ke banyoka boyokaka na bino te ata balobi na bino boye bosalaka te teti na moi teti na mbeto teti na abi yaya wana sutu soki ayebi ozaka na nini akoma osalisa saliso biloko moko boye mpo omona kaka ke so osala motema te okende ngabi ah ngabi me bino moto bozalaka na kati ya ndako yango wana buyu siko ntango ozomona likama bongo vraiment okoki koswana mwasi no tabi yaya misusu kutu ko aza kuna te aza kokipe te oyo ekoya kaka eya ngabi abon ah ngabi ngai nayebi yango te bino bino babi bana na bandeko na basi bakoma somo abi omona mosusu mpe ke okoki no totiki mpe na eloko yango nzoto okende koluka kote mosusu abi omona mosusu oke mpe place mosusu okomi no calme place abanda kotia okomi mal à l'aise ngati ela babomi ndoki batiki nganga abi baleki na yo wana basi wana bandeko na na basi baza somo biso basapa mpe lelo soki tokomi mpe kosabote bango toboti totiki parce que naboyi nakufa nazwa avc moto bozoloba ne change bo achangeaka te ngabi rabi ne change pas babi oui tala baka baka na bino mpe bandeko yango ya basi naloba boye oyo basampa mpe yango bazoya kobotisa bino bazokende tobotisaka bango bongo te parce que baza nde na comportement moko ya kitoko te Mama tala. Botala niveau wana. Bango mpe bazongisi bino réponse. Babi te toboyi te ndongo lobi lobi mais yango wana mama il faut koyeba nani okoki kolinga nani mpe bokoki mama soumission na ndako ya libala mama na dialogue na respect nyonso wana mama ekontaka si naloba na bino nyonso yo ndivi ka mobali ayaka kobotisa atika kona soki tobaka mobali wana moto aza na faute toki mpo oza na tozoyeba te sikoyo baza mpe babi biso lokola bolobi ke biso tobotisaka bango kaka pamba to botuna mpe bango ngai naye kotuna bino nazomona moto azobouge te atuna akomela ngai mpe alobi ate nzeta moselu wana okosi bakosaka boye nazomona bino basi te soki mpe bokomela ngai nanu bandeko ya mibali mpe bokoma bandeko ya basi ngai na bino tembe na tembe totuna na bandeko ya basi mibali balobi yo basa mpe babi makambo oyo bino bosalaka bango bango bapasiantaka ntango bakozwa mpe eloko ya nzoto bakei yango wana mpe basundolaka bino na bana nayebi te sikoyo so bino bosala bopesanga bareponse tokende mibali mpe soko wana courage akokoma komi basi mpe bokoma liliane koma liliane sala eh. yo mpo wana experience ya bamakambo wana oyebi yango mingi komela ngai nayoka réponse na bino nazozela baréponse na bino bopesa ngai mpo ngai mpe tobanda kosolola eh? topesa bamwa baide. Oyo aza na idee te apesi nga parce que bango balobi bongo. Bongo bino basi yango nyonso bolimo na mboka. Mama e, bonne année, Noël. Nazomona bozo bouger te bolobi nini? L'heure mpe eza nango nano hein? Ah, 21 heures boye balalilali baosala lobi. Bandeko, mpo na lelo nasuki na nga wana. Eloko naye koyebisa bino kaka yango wana. Namoni borépondre na bino te, mais nga napesi mpe faute epai ya motu moko te, napesi mpe faute epai bandeko ya mibali te, napesi mpe faute epai bandeko bino nyonso na kati. Eloko soki boza na boyokani, ezali makambo nyonso elekaka malamu. Soki omoni boyokani eza te, makambo nyonso mpe tu ezalaka mabe, parce que lelo so tolobi, toloba toloba boye, namoni baréponse na bino bozokoka kobimisa te. Seke bino nyonso kote ya mibali ya banini basampa mpe na bino, seke malonge eza te, parce que nakopesa motu moko foti te, parce que nasambisi nanga motu te na sens wana. Yango wana ngai nalobi kaka ke basans papier balobi bongo, balobi yo te. Biso so tobotisi bango, totikeli bango bana bongo, seke toyebi ntina, parce que basi na biso bakoma bateti. Mama baabi yaya mwasi mosusu ozotuna likambo, ondire kutu eh? Ondire kutu ozoloba na ye ondire kutu olobi na ye likambo soki ya nini. Ngabi ah, nga mpe nayebi te, nakotuna kaka bandeko ndenge ezoleka awa. Mwasi fu mama mwasi mpe ifo kozala koyokaka. Mama, yo ndimi vraiment mobali no, vraiment mobali yango kaka ye abotisi yo akei. Est-ce mobali wana toloba aza te na malamu moko te? Sike mpe sosola babie biso basans papier lokola mosusu bosambisi biso boye. Ngai bikosambwisa te, bandeko na ngai. Nalobi ndenge parce que bino bobotisi mingi, basans papier babota lokola baponde eza kosa. Mwana 16 ans aboti, oyoka abotika na jeune moko boye eh, awulu wala, oyoka ngininga bakabwani. Seke omoni baye kobengo ntina préfecture eh, naboti na mwa préfecture na nga moko bo nabota na préfecture eh, préfecture lisusu nano ngo botini préfet o préfecture. Oyoka bofia nazaka préfecture. Soki kaka okeluka mokanda kuna, obotini, ozwi no mokanda. Bandeko, eza mawa, eza mawa na communauté congolaise nde makambo ezokendele. Tala bato nde batikeli bino, tala nde batondisi bino bana bachariot. Nga kutu komeka te. Omoni elongi, komeka kutu te. Loba papa, aide moi, mbila kokweya. Komeka je wana kutu te, parce que soki omeki je wana, nakotondisa bato. Moto mosusu amataka diemba, biso mosusu tokitisaka diemba. Buzoba. Tala communauté mobimba yango wana. Est-ce bana na ndenge ozobota tata tata tata, bazoyaka, batikeli yo préfecture, yo préfecture bo ozwaka en charge mama? Est-ce éducation na nyonso kokangisa yango ekokoko mpona kobokola yango? Mama, totala nsima, tomonaka mpe. Luka mobali ya malamu, mama. Bovandi na bino, ozosala foyer na yo kitoko. Mama, mibali nyonso oyo oleka baza na bango mpe mabe. So mpe totali, totala mpe yo, est-ce yo oza mosantu? Toyebi mpe te. Ye mpe mobali wana azokima bongo. Siko mibali wana nyonso wana bakimakima bango nyonso kaka bazalaka mabe? Toyebi mpe te. Ngai na bino kaka Nzambe kaka kwa luzolo, sinon non, nga mpe na bino toyebi. Sikoyo toloba nani akozala na faute wana? Noele, Yesu abotami yango oyo, toyebi te tokende wapi ye, tozonga wapi. Bandeko, il faut kozala mayele. Mwasi il faut koyeba kokanga mpe makolo. Mwasi nyonso azalaka ouverture te. Mobali nyonso soki aye kaka atikelo matrice yango eza ya ndenge nini? Ozomava mobali aza lokuta, atikelo ngingo, akenda, okoma noka pondezi pondezi kuta ekosi. Mama, na bamibali miso ozotala yo mwasi kitoko boye, tala mobali ozokeye na ye. Mama, ozomona mobali oyo vraiment ko je ne savais pas. Ozotala na mobali vraiment ko na harmonie ya mwasi obi ah, te mwana mwasi azwi baku mingi ya mosi akende tapa moto. Ozotala vraiment ke oyo bakowumela, toyebi te mpo tojugeaka moto, mais tokojuge parce que modele ozokendela. Eloko ya malongi eza te, eloko ya malongi eza te, bandeko. Eloko ya malongi eza te. Toloba ndenge nini? Ata tolobi. Ekomi oyo balingaka te ndeko wana te. Eza eloko tosolobela, eza ya communauté na biso bandeko, eza kitoko te. Mwasi mosusu azalaki na ba azalaki na mobali nebi, omona mwasi mosusu obomi no libala, okoluka okozwa mobali moko ozondima te, ozotala na mobali oyo azalaki na ye, ozotala na oyo azwi eh, mwana mwana mosala na ye oyo to azotinda ye to ye, ozomona vraimen obi oyo kaka bateki ngai na wenza ya bitula, moto nyonso koya kaka ye asombi nga parce que na na kiti na prix ya suka wenza butu. Est ce que moto akotuna susu na libumu ekesala nini? Esanse kaka nasomba makasi kaka na moto nakopupula. Tala niveau mama, botala sika bozwa bamama bino bosalaka mpo biso tozala. Moto ya kokosa yo te mama, moto ya kokosa yo te. Ozwi mpe baku mingi, zala mayele mikolo oyo mbula ozokota sika, kota na esengo, kolinga okota su na bamawa te. Yango kaka naye koyebiso mama, yo moko moto koyeba nde okobatela nzoto na yo, yo moko nde moto koyeba nde okotia entretien nzoto no mama. Mobali nyonso ayaka, mobali mosusu aya kotikilo nsombokina na se kuna eye kobebiso makrisi, okoyeba ndenge nini? Ah, nayaka kaka koloba, nayaka kaka koyebisa. Oyo asepeli malamu, oyo mpe asepeli na ye te, conscience na ye ezala kaka yango wana. Bandeko, lisolo na ya koyebisa bino lelo wana ya bandeko na biso ba sans papier, bazongisi réponse. Babi tuna mpe bandeko na basi, toboyaka bango mpo ani babi na bino ke bozalaka impoli, boza soumise te, boza na baqualité vraiment te ke bokovanda na mutu. Bango bavandaka na bino ntango wana nano azaka soumise parce que azoluka eloko moko mpona asimba na nzoto. Soki esi esimbi mwana na mwana benda yango, babible bakoma kobenga bino bapréfecture. Préfecture ya kozwa mokanda na ye na na 4 photo yango yango wana nde bango balobi. Bandeko, mpo na lelo oyo nayelaki bino yango wana, natiki bino mpo na lelo. Ngai nasuki wana, napesi bino mbote, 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 mbote na baoyo nyonso balandaki ngai, na baoyo nyonso baye na retard, napesi bino mbote. Tokutana lobi. Oyo eyaki nabaki na kosisa yango lelo, lobi nakobeta, nakoluka su na kosala émission mosusu mpo na bino mpe tosangana tosolola. Tala kaka, eza masolo, ezali masolo, eza ebele, tokosola mpe ebele, tokokabwana mpe ebele. Napesi mbote epai ya petit frère na ngai na Belgique, Apasha Kumbaro, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Junior Lutete na Junior Lutete na Londres, napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya Ringo Banza na famille Kengo na Belgique. Napesi mbote epai ya Alfonso Ntango, mbote mingi. Napesi mbote epai ya yaya motema Adidi Makusu na Swede, yaya moko yaya na ndenge alingaka ngai, nayebi epai na ye mabanzo eza te, kitoko ezali. Napesi mpe mbote mingi. Napesi mbote epai ya Makumbesha MKB, napesi mbote mingi. Makumene mobali aboya, aboya ntongo etana, napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya bebe Eyale, Claudine Eyale, la femme de Valère, ye mpe tozani awa aa na Paris mikolo na aka na Grenoble, ye aye kozwa ne mopepe likambo na motu te. Napesi ye mpe mbote mingi. Napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya Hervé Mogrosso. Mbongo eloko pamba, mwana garçon wana, ah, en tout cas napesi ye mbote mingi. Napesi mbote epai ya Patrick nani, napesi mbote epai ya Patrick Polesa, nazozela kaka basuite na yo ti sikoyo nazwi te, napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Pati Lebo na, oza na Londres kuna, naozela biloko na ngai nde tosololaki eya, napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Selo Scram, tata mapasa, mokakoswa, napi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Soleil, Soleil Wanga, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Nati Lokole, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Papi Mboma, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Lacoste de Mingongo, ah, Lacoste nabengi de Mingongo, napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Manda Chante, mbote mingi. Napesi mbote epai ya na ngai na Kinshasa, ya Beya Basola, hôtesse na biso, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Jodas Fonsaka, l'ami intime de Hervé, Hervé Bongrosso, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Bolela Boles. Mwana choisi le roi awutaki kobala mama na nga, azalaka na niongo te, motema pembe. Napesi mbote mingi, napesi mbote epai ya Pati Dulwe, eluka makambo ye aponaka te, gu nyonso azwaka. Napesi mbote mingi, napesi mbote epai ya Fiston Lukumena, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Darlin Zamundele, exotique oyo ezosala makambo oyo. Mama na nga, ata oye na ine, mwana mobali ana kofungola yo, ata oye kodefa makasi kaka kofuta niongo mpo aboya nde baproblème. Napesi mbote mingi, napesi Fabrice Fayulu mbote mingi. Napesi mbote epai ya Robert Banzadio, mbote mingi. Baoyo nyonso mpe bazwi te, eza nango makambo échange te. Napesi Lili Esala mbote mingi. Mais oyambaka biso na feti kitoko, mais biloko nde masangi bandoko ya na retard, mais toliaki bien. Mbote mingi. Napesi mbote epai ya mami Lufankenda, bakalaki moyo, napesi mpe mbote mingi. Napesi mbote mingi epai ya Triomphe Mobali, mbote mingi. Petit na ngai ya Kini Malebo, napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya Patrick Global Express. Tomonani te mwa mikolo oyo, namoni ya mosusu okoyeba, tokomona ata mbala nsima. Ya mosusu oza te awa, soki oza te, napesi oka mbote mingi. Napesi mbote epai ya Bibiche Gredoval, petite sœur ya Katimini, napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya Eriki Mavungu, mbote mingi. Napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya Guy Mumbata na Belgique, ami d'enfance, mbote mingi. Napesi mbote napesi mbote epai Babina ki Babina Itoke Manga, Babina Itoke Manga. Napesako mbote, napia mbote yango combien de fois? Boni boye ko? Napesi mbote epai ya Babina Itoke Manga, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Alelo Ngange, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Jacki Kalala, mbote mingi. Napesi mpe mwasi na ye Ani Pombo mbote mingi. Napesi mbote na baoyo yanga nyonso, na baoyo mpe bazwi te, napesi bino mbote. Napesi mbote epai ya Helene Kabasele, petite sœur ya Katimina, asola kitoko, alobaka mpe kitoko. Napesi mbote epai ya Lisi, petite sœur na ngambo awa na Choisi le Roi, mbote mingi. Napesi mbote epai ya napesi mbote Wivine Moleka, napesi ye kuna, bosani, napesi ye mbote mingi. Napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya Pati Lebo, aza na Londres. Mama na mwana mobali ana alingi bavoyage trop, nayebi te soki akoya mpe na avion mobimba ya biloko lokola azotonga monima na nini na ndako ne kuna. Pati, kobosana biloko na ngai te. Soki ozoyoka nga, kobosana biloko na ngai te. Napesi mpe Cheche Bobodo mbote mingi. Napesi mpe mbote epai ya Alain Tsakulu, mbote mingi na famille na bino mobimba. Napesi bino Sylvie Tsakulu mpe napesi yo mbote mingi. Napesi baoyo nyonso, na baoyo bazwi te, na baoyo bazwi, échange nango te. Napesi Bibishi Mandar mbote mingi. Napesi Fifi Mandar mpe mbote mingi. Napesi bino nyonso mbote, mbote, mbote. Napesi Gode, petite sœur ya Adidi Makusu, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Igo Bos, mbote mingi. Napesi mpe Yolande Mokoko mbote, Mokoko mbote mingi na Villeneuve Saint Georges, mbote mingi. Napesi mpe Bobo Mozo mbote mingi. Baoyo nyonso mpe bazwi te, échange nango te, ekufeli mpe te, nyonso eza kaka makambo. Napesi mpe Wete Kisenkwa mbote mingi. Na bino nyonso mbote, bozala malamu, butu malamu esika nyonso bozali na kati ya mabota ma bino. Napesi Kiwo, Nzambe oyo na retard nangi na sisa Kiwo, mutu mosi, petit frère Katimini, napesi ye mbote mingi. Napesi mpe oyo nyonso vraiment. Mpo na lelo nasuki wana wana. Bozala malamu na mabota ma bino, butu malamu ezala na bino, kimia na Yesu Kristo ezala na bino, amen.